Ouais, tombé du ciel, tombé du ciel. Akweya, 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 tombé du ciel. Kamera na nsima mbala. First class. Alex Baby Ciel. Alela ndanga nini Baby Ciel Alex Tima. Pardon. Loba vérité, badeko komi na zemi. Badeko komi na zemi. Pwani tolo ye munene. Makasi. Mundela mwa simbi. Simbi pe noki noki bongo ndenge. No. Ba. Oya solo. Oh. Tika boye tika komobangisa ngai. Lo funa so ba test. Badeko komi na zemi. Libele bena boye. Atanga yaki na Paris na simba yongo ezalaki munene boye. Te baje. Ya solo, tala ngo bien. Alex, tika makambo. Yango na simba yongo na Paris ezalaki munene. Zeno. Zela. Oh. Libele bena. Ti. Oyebi mutu atie pression kotani Prince Makai alobi yebisa badega shenga na kotani na Makai alukaka nga kaka nga yeyo nakenda na nge epai te naza Nzambe. Makasi. Peso bizu na face. Ya solo bientôt tomonana. Wow, elengi na. Kila musanga apungi penza na ina makambo nono ndosala. Badega ero na butu makambo nini osala. Okela ta soutien. Ah non. Natunaki yo bien, mundele akomaki mosika, ona akomi mosika te, ona alobaki okota. Papa oyo opimela libala, mosusu mobali moko azalaka na luka ndenge oyo otanga bakombwa. Nani akoya wana? Ofunde pa Dorothée mafuta koselanga makambo pamba sikoyo papa moko. Ba bitinda telefone kuna yo lingi mwana bango pesa ata pa kwa leta te. Papa. Nayebisi yo, oyebi ke concert plein osala te badega. Babi nalakisa nini? Ah, babi olakisa, lakisa ka mona. Yango oyo. Kutu banoko pona soutien, pour soutien ni olata ya noir, ya rose to ya pembe. Bo devine nalati. Inaobosa, obi kenga na okata TikTok. Sidona lobaki olata ya pembe. Yango wana siko bango bazoba olakisa bino mibale yoka upenu talk show mama Lili. Ya Lili. Bino mibale. Zana tatu na kati ya ndeni. Na oyeba esute. Naloba te. Fan ba otalo boye ba dega. Zela. Sala moi bien. Na oyeba esute. Ah wana ba fan bazolela. Prince Makai oza wapi? Fils de l'homme. Yesu na ye munene. Bambo alobi tomona kaka. Alexi kobangisa pardon. Mwana c'est bon. Moni so okute na mungenge, okute na mundele boye. Eke nanga wapi? Na yo vani na yo. Ozomona? Ebimisi nga wapi? Obimi badege ake wapi? Mwasi kitoko abwaki tolo très sexy. Congolais. Ah! Ah, Nzambe badega. Yoka message. Cher chéri, mwasi kitoko abwaki tolo très sexy. Ya babwaka kaka. Ya babwaka kaka. Nyonso yango oyo. Maman Lili. Ya Lili de mon cœur. Yoka bango, natangi ba message na bango. Yoka Makai. Enfin, elle est à Paris. Je suis content de lui voir. C'est ma sœur. Je l'aime beaucoup. Elle est trop simple. Prince Makai depuis le Congo Brazzaville. Je t'aime beaucoup, Prince Makai. Yoka Jetu Beno Ntima. Bokoboma bato. Ba célibataire bokokufa pamba. Gaël Isapamba atelema abaloka totala mwana totikaka mokesi mekoli babi otelema pardon. Gaël abitelema asepelisa bafani ko badeka bongo tosala soni oyo bagula alingaka yoka wesh. Eh wesh le sang tika ko zala nga gentil. Ya plastique te original. Eza to la plastique te original. Te eza ya plastique te ya Lili. Tala omoni eningana avec douceur. Anise Sula. Adika, bonsoir, la part de Anise Sula depuis Kolwezi. J'aime Kolwezi. Pour le travail. Alex, osali featuring na ba dégâts Jean-Pierre Clovis. Ouais. Clovis, ça fait longtemps. Nayebi so eza danze eh ba dégâts omanki ba fan yo okenda koto. Mbote, mbote, je vous aime beaucoup, je vous aime beaucoup. Ba fan nyonso ya Wenge Musica Maison Mère, ba fan nyonso ya Igwe le roi de la forêt, Daddy Chou, Daddy Love, le Vangantama, le roi, balobi hein, le Michael Jackson d'Afrique, le grand gourou de la musique africaine, babi le dieu du Congo. Bambotela bino. Mama Dede habite de ba fan ba sepela. Eh, ba dega. Ikaolina. Boya osali. Ya Lili. Osala. Ozolinga kaka naloba verité to nasala nini? Nayo koloba verité pamba me nabombi. Olekisi motu moko alobi alingaka ngai yako tobala ya biso kaka na mboba ndenge alingaka kaka mabuti eh Yesu e Nzambe na ngai yo motema mabe boye pwani. Alexis Ntima yebisa epesa numero. Nzambe botikaka boye okimisaka nakokaka boye te. Omoni nga nakokaka sentiment te. Loba. Asimbi mabe. Asimbi nga kote mabe nakokaka boye te na telemi. Foko foko. Alex tika boye pardon. Oyo olelisaka eo. E jour mosusu. Elakisa mpenaki nasala live kala eh, naza esubi ke naza susu naza esu na vacuum wana te. Ouais, c'est ça, faut zongela ngo, faut zongela. Esali nga mpena nakomi mwa tendre, bizarre eh. Ye bikuma, eh, abala déjà, pardon. Bato ba célibataire nde botsa eh, nabala wapi? Eh, nga abala te, eh, mbongo no kaka. Pesa numero nazwa bakoli ba dégâts. Ba dégâts baosenga numero, pesa numero bazwa bakoli. Botikanga ko. Eh. Ya liloba no eye Alex obangisa nga te. Mais eh mabele noki elengi pena je te dis. Alex tika boye. Ah, ya liloba no te. Liboso na sala test. Liboso na olinga basi mabele mike mais naye comprendre basi mibele minene c'est bon. Tano nazo na bambi en boye. Tiling. Yo maman na seven. Je vous mens pas, depuis na koti na monde ya TikTok na komi impoli mo bana wenge na kosa bino te. Na suna somo te. Toka Prince Makai. Ouais, Prince Makai, bonsoir. Toza na ba dégâts Schengen. Yo olamusi ba dégâts Schengen alalaki pena na Joe na ye Prince. Na Joe na ye nani? Eh, oluka tinga ba cop. Allô, Prince. Allô. Ouais, Prince, bonsoir. Allô. Bonsoir. Mami, mami, badega Schengen 5 étoiles, 7 étoiles. Tout kaka yo. Prince Makai, mon pote. Ouais, vraiment, ah, on dirait bien comme déjà. Hein? Bien comme déjà. Papa, ça, ça. Monene, okomi lulu, okomi kitoko, okomi tout. Botika boye bobomisaka na okoka te. Boni basango le roi de la forêt, mami badega Schengen, mpo nazwaka epa na yo. Basango ozwaka epa na nga le roi de la forêt aka pepper na miniti oyo toniata eloko oyo bayuma bakokaki koniata te, biso toniata yango avec appétit. Et na ba prix moko très élevé ya ba boisson, donc tosakana te quoi. Masanga très élevé, billet très élevé, donc nyonso propre, kitoko. Dadi ya kitoko, chocolat eso eye esu mikolo ya osakana te. Mais biso bafanatique ya Maison Mère, tomoni olembi, ekomi nini? Soki noka Alex Tima te, kasi mawa trop epai na yo. Nini ezosala? Nalembi te, yango na oloba mo te, nakomi kutu tendre bizarre, eh? Nalembi te papa, naza yaka ba contretemps, mambo eza tellement ebele, elianga temps, mais nazongela moko te bientôt. Ya so nalembi bo moko te, totika ngo na nani? Ah, mais yo moko te, yo ozolela bavacuum, bavacuum yango ozalaka na moko te, zwa bavacuum ere oyo. Oh, mais ere oyo makambo eza ti ere omoni te ke ata naza te, mais tobetabeta kaka moko te, topesa ngo makambo nde tomesana, topesaka. Yo bayakaka déjà, omoni noka Alex azolela, akosepela poko, alobi akobattre record de fois banda balive na ye, tout ça, tout ça là. C'est peut-être une première fois moi na 200 personnes na Facebook, 200 quelques na YouTube, donc azosepela yango makasi, tu vois un peu. Boye nde Prince Makai, Prince Makai, boye nde ndenge balive ya Wenge ifo esalamaka. Normalement ya te ke osala live wana 20 personnes, 10 personnes, ezalaka propre te. So bomoni Alex Ntima abandaki kofâcher fort, na fâchaki parce que c'était de trop. Komona koko nosala live 25 personnes, mais awa na 215 personnes na Facebook, 150 personnes na YouTube, c'est bon. Excusez d'abord, tout à fait normal, oza na raison, parce que même moi nakozala un peu découragé. Comment fait-il que balekamo eza important ekende na opanza sango partout dans le monde entier, bakolanda yango 5 personnes? Non, c'est trop bas. C'est ça, normalement ekoma kofatiguer, c'est fatigant quoi, surtout soki olobelaka ye moko. Komonopoliser parole elaka facile te. Ozwi mpena 45, une heure du temps, obandi koloba, olobi, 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 bafans baza te. Après oye boye mpo otala live yango boye 200 personnes, po ekóma na 1 k, donc 1000 personnes, bitumba, donc faut bunda mpena. Eh, balive na biso etambolaka bongo, faut opartage ebele, travail ebele. Normal, moza na raison, mais puis cette fois-ci biso mpe bafans na Wenge tokozonga su nsima te. Eza parce que bokomosala balive yango tellement trop. Liboso ayaki na programme, tolanda bino, mais aya programme eza esu te. Omona okotika mbala mo live ezali. Liboso ayaki non, chaque mercredi ou bien chaque tel na soir tokutana, mais ekomaka bongo, faut bopesa programme ezala bien. C'est bon, baprogramme ezosala boye. Pourquoi? C'est parce que on a aussi beaucoup à faire, il y a trop d'actualité. Omoni actualité oyo oyo nga nazalaki nango, nasalaki hier, Ferre Gola ndenge auti koyema nzembo ya Blanini Mpemba ya Le Roi de la Forêt, tosepelaki fort. Eye kolakisa mpena amour mpe ambiance ke bango mpe na ka na bango balelaka ke bakutana na le roi. Bazonga. Mais le message a été transmis directement. Excusez nga. Excusez nga, peut-être na interrompre, mais Ferre akomi peut-être se comprendre trop tard. Nalinga koparler kana Ferre mpo na Wera te. Mais pour ce point, peut-être eza na actualité neti olobi, nakokolobaka moke, nalinga koloba komba Ferre mpo na Wera te, parce que ce monsieur a été trop ingrat. Autre jamais nakokoloba te, mais ye moko na ye moko, il faut asala effort, asala effort lokola banzembo ya nango insuffisant, yaka biloko bakosalela kuna yaka insuffisant. Donc et grand effort tokosenga na ye, il faut azala vrai. Moto ebongo azalaka vrai. Soki oza vrai te, esimba te. Faut ozala na position na yo. C'est ça. Esimba te. Donc c'est un peu ça. Mais tout à l'heure nayoki yo olobi likambo moko, nabosani, si me rappelle. Voilà, oya kobanga soit disant mpona concert ya 1500 $, c'est ça? Oui, naza humain. So nalobi ke nabangaki te, omoni nabangi, mais nabangaki, mais na garde yango na kati ya motema. Ozo comprendre? Nabangi, naye koloba na télévision te. Nabangi, na garde yango na sa motema na bi Le Roi de la Forêt. Ah, bon, na garde yango kaka, tokoloba kaka soki eleki lokola eleki plein na craquer, toleki. Toyaki na débat moko kosakana te. Débat wana eti biso même ya koloba même 2 jours. Mais il fallait voir. Même ce soir, nabengi masa na moko boye. Nabengi ye, nabi ah yangi ma asali bikama oyo bato bakondima te. Alobi bongo nga oui, kota kota kota. Abi vraiment na sina lali, donc tout ça na senti bien te, mais na mona kaka lobi nga vraiment abi félicitation. Boye boteka babiloko ya danse, omoni mpena baberloti, baweston, bacoupe ebele ya danse awa. Bomélangeaka forme nyonso to bozala na forme particulier oyo botekaka? Bon, d'abord biso awa na ti la boutique oyo ozomona eza boutique, mais toza na usine. Toza na usine oyo efabrikaka nyonso, eza awa. Ya biso moko usine. Donc à part oyo tozoteka awa, totindaka mpe biloko na bapays ebele, na baItalie. Toza na bacommande ya baitalien, na baNorvège, donc totindaka biloko baplace ebele. Mais mingi na boutique awa toza basé mingi na berloti weston, parce que eza basapato etekamaka trop. Totravaillaka yango même qualité neti pièce oyo ya berloti oyo eza 910 €. 910 €. Valeur normale oyo namona yango Rihanna yango namona. 910 €, mais soki oye na ti la boutique awa, osomba yango na prix ya se. Donc ko baosala biso eza nko te, donc tozosala yango même qualité, mais totia yango prix ya se. Donc est-ce mutu mo bato nde est-ce faut totimbela kaka, parce que place oyo ebimisa 910 €, oye awa topesi yango na fond mbongo, mais même qualité, même qualité. Voilà nde tona koloba, donc même qualité oyoki na kobimisa 900 € quelque part, et puis moto azotravaille eza ndeko na biso aza wana, eza soutien, to se soutenir quoi. Le roi de la forêt, mobali ya CDJ Mampata, toza awa na lumière, la lumière de Turquie, bien baptisé par Mampata, le général de Depanzo, le roi de la forêt. Nazoya nde nalobaki bana Wenge kozonga na ngai boye, retour naokende tala le roi de la forêt mbala moko na Chicago kwa tokomona wana tokóma ya so. Bomoni nalati forme oyo ntango nakolata na ntango tokutana na le roi de la forêt, donc eza atila boutique, parce que eza vraiment collection oyo nga nasepela nango fort.